Bika tokubikeno moko twavana ngudiza etokya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulendele kono vwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkanda nzambi tutengivo ovo ntinu sebaoti kakatusisila nkunako nga beto mpe tukutufuka bonso bafukila Sodoma tukutufuanana yengomola beto tubankwa ntsambu ekumakadi tata mwanda velela kakayiza munkhangala kakako tata mwanda velela wayiza yenlwengisi myandi munkanda wa Yesaya mona tutenge vomusinza kya Isayi mwavaika nsasila lumbu kya unu twena ye mama nlwengisi nsasila wa mama mwilu kya wanga tulombele kwa mama nlwengisi watutelamana beto bana bakutokuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavane no mama nlwengisi kya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kwa kufwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya ntsuka intangu tutelemesanga tata nzambi babingi munza bauvo nzambi kenako nzambi kamonikangako nzambi imupepe nzambi iyembe kansi betu mumbandu iyanya diambu dyodo tuvunisidyo kadiena bonso boboko ekumakadi mfumu wetu Yesu Kristo yandivo kwenda ikwenda ngenda kululombela nsadisi impeve ya nlongo ya kedika ilemba ninsatambula diambu nizilungana na mubeto mutata Simoni Kimbangu wa mwanda velela nzambi tuka le 12 septembre 1887 tata Simoni Kimbangu nzambi nsemya zulu ye ntoto wena yeto kintwadi uzinganga yeto na telumbu kya unu wena yeto kintwadi kayoyeleko yekakanoke nembenituko nzambi yantekila kayenako nzambi benalanda kunimande kayenako yande wandete yande pe wantsuka tulombele kwa sedieto tata mwanda velela watutela mana betu bana tokuvana kyambote paki. Twabika twakubikeno moko twavana tata Nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kotofwana selieto wa Nzambi eto tata mwanda velela beto bana bakutukolombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandaki mateya na biso mama pasteur moto ateyaki biso abandelaki na banzembo ya bayuda ake na bibeko mikanda ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Toza na esengo mingi bamama toye ebele ngai nasepeli biso nyonso toza na esengo bongo bie bongo te. Namoni boyike ndenge toye ebele mosala ekosalama ekosalama be ekosalama te ekomonana be ekomonana te elakisi ete makambo nyonso baza koloba na biso makambo mosusu ya mabe tolongola ya malamu nde yango tokosalela. Nkolo Yesu alobaki boye, Mokolo wana Nzambe abongisaki ke akoboma mokili, ye ayebi yango te. Bongo bie bongo te? Ndenge nini voix ekiti? Kobanga esali eh? Ya solo faut tobanga. Pona nini ezali quatrième generation ekozala pe ya suka. Mais mabe pe ekomi mingi na biso bato. Kasi tobandi boye. Mama Mwilo alongaki pona nini atosaki Oyo nionso balobaki na ye, akokisaki yango. Lelo tozomona ke biso nionso toye awa kokumisa mokolo oyo Mama Muilu atika biso. Ye nde molobeli na biso epai ya ba tata. Kobanda na ye moko Papa Kimbangu, ba tata na biso, ye aza molobeli na biso. Ye pe amonaki pasi. Ndenge nini amonaki pasi? Plan ya Nzambe, Papa Kimbangu kokangama na famille na ye, na ye moko Mama Muilu na bana. Papa Kimbangu asengaki permission na famille, alobi Nzambe apesi biso mosala, mais mosala wana ekosalama awa na Nkamba, bino nionso bobima, nga natikala kosala mosala ya Nzambe. Ba mosusu balobi yo nde okobima biso biso totikala biso famille na Nkamba. Mama moko mama Kinene ye alobi eh malamu ye moto azui mosala ya Nzambe atikala biso tokende. Esalamaki bongo mais tango ya likambo Tembe pe ezalaka, babimaki noki te. Kasi le 6 juin baye kokanga tata Kimbangu, Nzambe alingaki te date wana esalama bongo. Batu ya mboka nionso babimaki. Bake Ngombe Nsuka, bake Yanda, bake pe Lukengo, bisika ya ba mboka pembeni pembeni nde bakabwanaki. Awa ba soda nde batikalaki awa na ba mindele. Monsieur Dewar nayebaka ye, namonaka ye. Monsieur Kouf ye pe awumelaka na tango ba papa bazalaki awa. Dewa na tango na biso toza kotanga na classe nde namonaka ye. Baye kokanga papa Kimbangu tango awuti Banza Nsanda. Mboka etikalaki na ba mindele. Te Maman Moyo atiki biso na decembre le 24 decembre 59 balobi lingomba esambela nango nde ba activite ya misala ya lingomba ebandaki elakisi ke Nzambe alingi biso mingi. Liboso ebandaki na Brazzaville na 58 Biso awa na 59, na Angola na 74. Ba belge, ba ba français nde babandaki na Brazza, biso tolandi ba belge, ba portugais nde na Angola. Avant makambo nionso wana esalama, tango bakangi Papa Kimbangu na 21 ake Mbanza Ngungu, batie ye na train, ndenge bakabolaki makambo na bango Tata Nzambe, Mama Muilu faut atikala awa na Nkamba na bana. Papa Kimbangu fo akenda na Lubumbashi, akendaki Lubumbashi. Mama Kinzembo, papa Kisolokele bakendaki na Boma. Ndenge mama Mwilu atikalaki abatelaki mboka. Kasi mokolo bakendaka, papa Kimbangu asengaki avant train demarrer amona bango papa Mfuma Longo, papa Mfuma Mbanza, papa Dialungana. 5 ans, papa Mfuma Longo 3 ans. Mama Mwilu mwana aza komema azalaki papa Mfuma Longo. Papa Mfuma Mbanza na 5 ans na ye na makolo. Distance oyo basalaki Nkamba Mbanza Ngungu, bakomi avant bakoma Mbanza Ngungu, batata moko bavandaki esika moko baza komela masanga. Tentation ya liboso yango wana na mama Mwilu, baoyo baza komela masanga bazwi verre ya masanga basopeli papa papa Mfuma Mbanza. Mama Mwilu alobi koloba te, baleki. Bakomi kuna na Mbanza Ngungu, na butu wana mama Mwilu azalaki na pasi ya bibon. Mondele amonaki yango alobi lobi nde tokosala operation. Me na butu wana papa Kimbangu ye moko aye kobongisa yango. Bibon wana esilaki. Sika balalisaki bango na poulailler na salite nyonso na nzoto. Ezalaki lokola cave. Na likolo ebati soso, basoso na se nde ba poulailler. Eh, ba, bango bakotaki ba mama Mwilu na ba papa. Elakisi ke komekama. Tango bazongi wana Nkamba, bavandaki na ba mindele. Mundele wana bazalaki na ye, bavanda wana ba policier. Babongisaki place moko, ye mundele azwi mama Mwilu, Mfumua Mbanza, papa Mfumua Longo, akangeli bango na ndako wana. Azwi ba policier, bokengelaka bato oyo, nga nake nano mobembo. Nakosala 6 mois na mobembo oyo nazo kokende. Kasi awa bokotikala, soki boyoki bango solo ya kopola, botumba ndako yango. Kuna akendaki asalaki 6 mois. Na retour aye kokuta ba soda baza wana. Oh, nga nayebisaki bino nini? Soki boyoki solo, botumba ndako oyo. Naye kokuta ndako yango eza kaka. Bakamati ye moko mundele afongoli yango. Natala mama Mwilu problème eza te, ba papa problème eza te. Bokasi ya tata Nzambe emonanaki mpe emonanaki te. Elakisi ke ba tata batiki biso na programme oyo ezali ke biso tosalela makambo ya kitoko oyo Nzambe soki asepeli tokozwa nini? Kasi tozali kobebisa na ndenge nini? Depuis ba audio ebimi tozosala mabe mabe mabe, kasi biso tozali bana mibeko. Oyo tozosala na lingomba eza malamu te. Tobundaka te, toswanaka te, tolobaka, tofingaka te, tosalaka mabe te. Mais likambo oyo soki eza komonana biso meme tozosalela yango, alors ekozala malamu te. Tango ezalaki ke ozwi bic, osali mokanda na yo epai okotinda yango, kaka bato wana bakoyeba ke moto akomeli nga tel asali boye, alobi boye. Ba audio depuis ebimi, Mokili mobimba fo bayeba ke kuna bazokofingana, kuna bazosalana mabe, ntina mangomba. Likambo wana nde ezopesa mabe. Nzambe soki asiliki, mpasi ekoyela biso na mokili mobimba. Likambo wana tosengi totika. Na 31, Papa Mfuma Longo akendaka na Mbanza Kongo. Kuna bakutanaki na Roi Nzinga Nkuwu, basololaka makambo oyo ezali ke pasi oyo toza nango na mokili. Nzambe asili kaka, malgré asilika, me atikaka biso te. Likambo wana tosengelaki yango bolimbisi lisumu oyo Adam Eve basalaki. Tour ya mibale akendaki kuna na 75, basololaki lisusu na roi ya kuna. Ya misato ezalaki papa akendaki Kisangani. Na Kisangani akendaki kuna, Satana apesaki nzembo. Nzembo ya Satan ezoloba: yo Papa Diangienda, zwa oyo ya yo otia bilembo, ngai mpe Satana nazwa oyo ya ngai, tokokende na lifelo. Mais avant azwa nzembo wana, Satana na ba 80 85, Papa Mfuma Longo alobi bien. Satana mpe alobi alingi akota na lingomba. Nzambe papa mpe andimi na ye akota na lingomba. Aye koloba lisusu ke kati na lingomba bato ya kodefa mpe bazali, bazali mpe bazali te. Sikoyo oyo baza koningisa lingomba, bana Nzambe, bana Satana, bato kodefa mpe ya kodefa te. Moye totambola boye ezali te. Tokanisa tokomi na suka, tosala likambo oyo Nzambe soki asepeli nango, wana esengo. Tokomi na ntango ya suka, bilembo ezali komonana, basini ezali komonana, tozoyoka ya ndenge na ndenge, tozokomona ya ndenge na ndenge. Tozala na position wana te. Biso tobundaka te, toswanaka te, tosalaka mabe te, tofingaka bato te. Mpe makambo oyo elekaki na 6 avril epesi esengo te. Meme wana nkamba makambo ya ndenge wana esalama, yango wana telemi. Mama Mwilas alongaki, biso mpe fo tolonga. Basongisongi makambo mabe totika yango. Tolobi ke Papa Mfuma Longo jeteki yemba nzembo oyo eza kolakisa kokabwana. Mfuma Longo azwa bato na ye atia bilembo. Yo moko tala elembo na yo soki ezali, soki eza pante, soki elongwa nango lere yango. Déclaration ya Satana bokoyoka yango na nzembo. Merci Jeteki. Ezwamaki wapi na Kisangani? Papa alongwe na Kisangani, bozongi na ye ake Angola na Mbanza Congo na 88. Alongwe na Mbanza Congo aye awa na Nkamba. Fete tozwaki kofete liboso le 25 décembre, Noël. Oyo Jeteki bayaki kosala accident, bato bakufi. Makanisi ya bato nyonso ya mokili balobi, ah, bapapa bato basali bongo, bato mabe, bafundi mpe bazwi décision papa bakanga ye, bango misato bakangama. Kasi ntango wana ya président Mobutu, oh, ba accident esalamaka na oyo na ya meke, banani baleki mingi kokufa, kasi bokanga batelemaki moye bakanga ezali te. Emonani ke bitumba ebandi. Oyo bapapa bavandaki na 5 mois wana Nkamba, makambo na makambo. Nsima bapapa bazongi, eye komonana ete baku eza kokontinue, mokili eningani. Elakisi Satana ndenge alobaki, zwa oyo ya yo, nga mpe oyo nakozwa ya ngai, nakokende na bango lifelo. Biso bato tozali awa tondimi tokende lifelo. Elakisi ke elembo na yo batela yango. Tofingaka te, tobundaka te, totiolaka te, lolendo tolongola makambo nyonso ya bosoto ya mabe tolongola. Remarque oyo tosali audio, biso tokosala makambo wana te, tokosalela makambo wana te, tokoki koloba yango mpe te, tovanda kimia. Biso bana tata Simon Kimbangu toyebi ke tozali bana mibeko. Tokozwa ya exemple Egypte, Moïse mpona kobimisa bana Israël ezalaki mantata. Kuna Pharaon aza kolinga lisusu te babima. Mais bokasi ya Nzambe elakisaki Ramses mwana na ye akufi. Mokolo mpe bango baza kobima, mwana akufi. Basali makambo nyonso mpo ete mwana wana abika. Ramses mwana na ye bakolaka ensemble na Moïse. Moïse akomi pembeni ya kokatisa mai, atindi basoda. Basoda bakomi pembeni, Nzambe atie flou. Flou wana atiaki moye bamona so nzela ezali te. Kino bana Israël nyonso bakatisaki buyar wana elongwe, balandi. Oyo bakomi na mai, banguna mai ezongi ndenge etambolaka, bakufi. Wana kuna na Bayuda. Oyo ya Nkamba baya kokanga papa Simon Kimbangu. Me kuna na camp prof, kuna na mai ntango bakati baya na koma na Nkamba, papa Kimbangu alobi ba ennemi bakomi pembeni bakanga biso, basoda baza koya, kasi soki oza motema makasi te, bima kende na yo. Oyo alobi ke akosupporte ya kokoka ye wana atikala. Kobima ya bato ndenge boyebi maleve manœuvre, balingika bakoma pembeni kote ya, ya, ya nani wana ekomi flou camp prof na ndako ya Mitino. Flou. Basoda bazomona so nzela te. Ti bato ntango babimi oyo balobi biso tokotikala toza makasi, flou wana elongwe. Bakoti, menace ebandi. Mais mobeko ezalaki ete soki babeti yo kozongisa te. Oyo nyonso koningisa bakosala makambo nyonso tozongisa. Si oyo azalaki wana azongisaki, mwana na bango akufi. Masasi elingaki ebima te, ebimi. Donc bakitisaki mibeko. Moïse na nzela azwaki mibeko. Mibeko ya Moïse Nzambe apesaki ye ekomamaki na maboko ya ye moko Tata Nzambe na moto. Esikaki batikaki bana nyonso ya Israël. Ntango Moïse azwi mibeko, akei kotala bango, basali nzambe mosusu ya or. Moïse asalaki ye pasi. Mabanga oyo mibale Nzambe apesaki asalaki na moto, ye abengi bamosusu balobi, ah, Moïse azongi. Ntango atali abengi oyo alingi aya kote na nga azali aya, oyo alingi atikala na ye kuna atikali. Oyo balingaki bandimaki bayaki ebele, oyo batikalaki kuna abwakeli bango mabanga wana oyo Nzambe apesaki epeli moto, bakufi. Biso pe baza koloba soki olingi tata Simon Kimbangu landa, boya. Soki bolandi te ah oyo ekoyela biso ekozala ya pasi. Kasi makasi ezali na mibeko. Oyo aye ayebi ke ayebi anglais na oyo ayebi ke français na lingala toya totanga na mibeko oyo Nzambe apesaki. Soki toyoki mibeko oyo Nzambe apesaki, sima nde papa pasteur ye akotangela biso de la ville akotangela biso oyo ya lingomba. Boya bosala noki soki boza pembeni boya kobanda toyoka. Papa Wumba azali yaka otanga ya lingala oyo ayaki na papa Ramon, mama Ramon aya, papa Matondo aya, de la ville aza na ye awa. Mibeko zomi ya Tata Nzambe ya suka nde ekozala ya lingala ya lingomba. Banda na yo ya français. Dix commandements ya Nzambe. Ou bien avant bakokana tosengi nzembo Nkolo yaka dirige te ki? Bible française qui nous le parvienne. Une Bible française. La Sainte Bible, si quelqu'un pourra en avoir. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, sur instruction de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit, nous allons faire la lecture des 10 commandements de Dieu contenus dans le livre d'Exode, chapitre 20, 1 à 17. L'intitulé est Les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux, plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui y est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Exodus 20. I am Lord your God, who brought you out of from the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other God before me. You shall have no other God before me. You shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them, nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and the fourth generations of those who hate me, but showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commandments. You shall not take the name of the Lord your God in vain. The Lord God will not hold him guiltless who takes his name in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall do no work, you nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger who is within you, who is within you in your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, to sea and all that is in them, and rest the 7th day. Therefore, the Lord bless the Sabbath day and allow it. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokotanga na verse ya Lingala. Njambe alobaki maloba oyo nyonso ete, Ngai najali Yawe Nzambe na yo, oyo abimisaki yo na mokili ya Ejipito, na ndako ya boombo. Okojala na banjambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te, soko elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na se te, to na mai na se na mokili te. Okokumbamela yango te, to kosalela yango te, mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo najali Njambe ya zua. Nakobatela mpe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde nakomonisa boboto na bato koto na koto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga nkombo na Yawe Nzambe na yo pamba te, mpo ete Yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye pamba. Kanisa mokolo na Sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba, mpe okosilisa mosala na yo nyonso. Nde mokolo na sambo ejali Sabata epai na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te, yo te, mpe mwana mobali na yo te, mpe mwana mwasi na yo te, mpe mowumbu mobali na yo te, mpe mowumbu mwasi na yo te, mpe bibwele na yo te, mpe mopaya na lopango na yo te. Mpo ete na mikolo motoba Yawe ajalisaki likolo mpe mokili, mpe mai monene, mpe biloko nyonso kati na yango, mpe apemaki na mokolo mwa sambo. Yango wana Yawe apambolaki Sabata mpe abulisaki yango. Kumisa tata na yo mpe mama na yo, ete mikolo na yo mijala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na ntina na mojalani na yo te, okolula ndako ya mojalani na yo te, okolula mwasi na mojalani ya mojalani na yo te, soko mowumbu mobali na ye te, soko mowumbu mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mojalani na yo te. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na nkombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, na lingomba ya Nkolo Yesu oyo apeselaka ndingisa na moponami na ye Tata Simon Kimbangu, tozalaka na mibeko 12 oyo etambusaka lingomba. Ya yambo, tosa bango bazali na bokonzi, mpo bokonzi nyonso euti na Tata Nzambe. Ya mibale, linga bato nyonso, ata mpe bayini na yo. Mobeko ya misato ya lingomba, Komela likaya to bangi te. Ya mine, komela masanga to eloko ya kolangwisa te. Ya mitano, kobima, kobima te, kokende kotala kobina te, kokende kotala mabina te. Ya motoba, kolala bolumbu to mpe kosokola bolumbu te. Ya sambo, koswana te mpe kobunda te. Ya mwambe, kosala kisi te mpe kokende epai ya nganga kisi te. Mobeko ya libwa, futaka mpaku ya leta. Mobeko ya zomi, kobombela moninga wa yo kanda na motema te. Mobeko ya 11, ndima mabe ma yo liboso ya baninga. Mobeko ya 12, kolia ngulu to sombo te, ngulu ya mai te, nioka te, makaku nyonso mpe epekisami na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci babuta bokenda kovanda. Biso nyonso toyoki, tolandi mibeko Nzambe apesa biso na ya lingomba na yo ya Tata Nzambe. Yango nde ekobatela mokili. Soki toza konéglige yango, omonake mokili ekozala kaka ya koningana. Totosaka mibeko ya Tata Nzambe te. Toyoki oyo apekisa nyonso, tolanda, tosalela yango. Oyo mpe lingomba apesi yango mpo totosa, tosalela yango. Yango wana bapapa bapesaki biso likabo yango, biso bana mibeko. Moni ntango tokomi na 88 89, bapapa baye koloba boye: lingomba na biso soki ekokisi 100 ans, bokomona makambo ekoyela biso ya liboso na liboso ya ndenge na ndenge, ke tokobandela na zero. Elakisi ke tozongela susu makambo ya kala te, tokamata makambo ya sika. Yango nde kolongisa biso. Soki na niveau ya Nkamba tokomi kofingama, kofingana, pardon, kobetana, koloba mabe, likambo molimo kozala so pembeni na biso te. Kasi soki tolandi mibeko, molimo kozala kaka pembeni. Oyo nyonso kosenga, tozwa réponse ya malamu. Yango totangi mibeko 10 ya Tata Nzambe na mibeko ya lingomba. Tomelaka masanga te, eza na ntina. Ntango Noe amelaki masanga, tala makambo eyelaki. Ntango oyo ezalaki pasi na Sodome na Gomore, tala makambo eyelaki biso. Eza ebele. Lelo soki tolandi makambo ya kalakala, Nzambe aza kopunir bato ye moko. Kasi ntango tozali, soki osali mbeba, Nkolo Yesu akoloba: Tata, tika bango, ngai naki kokufa mpo na bango, nakufaki mpo na bango. Yango tozomonaki neti toza koumela, me suka ya likambo, Nkolo Yesu nde ya kosambisa mokili, moto mosusu te. Okoyo mpe bapapa bazomona mpe bazomona te. No, biso nyonso tozozela Nkolo Yesu, ye nde akoya kosambisa mokili. Sala na yo ndenge olingi, oza no libre, kasi na ntango ya suka, Nkolo Yesu okomona ye kaka. Nkolo Yesu mpe akoloba: ngai te moto akofunda bino, Moïse, parce que Moïse moto azwaki mibeko. Wana nyonso mpona kokebisa biso tozala mayele, tokweya te. Bayebi na mokili ke lingomba Tata Simon Kimbangu eza na mibeko. Biso nde tokweyisa mibeko wana te. Oyo bazalaki batindaki bango mpona koya komeka biso, bauti epai nyonso batindaki po ete bakobebisa lingomba. Ntango yango oyo tozwa mayele, ba signe de temps eza komonana, kambo ekomi pembeni. Lelo oyo bamama bato esi ekomi na Mwanda, bato bati drapeau ya Congo. Soki basisi lelo, bato wana baye kotika yango, baza koya awa na Nkamba lelo kaka. Soki tokomona bango na lobi na lere, soki lere nini lobi, mpo bakotambola butu, bakoya kokoma na Nkamba. Bamama boresure, toyebi soki tosali fete ya bamama mwilo, tokendaka mpe kotala esika bakunda tata mwasi. Kola nazosenga ntango nyonso $30. Tokomi na biloko mibale. Niveleuse ekomaki, ezali awa. Elingi oloba ete lelo soki ba surveillant basisi honneur ekoleka, ou bien jeteki soki asisi ekoleka, mpona kolakisa ete oyo bapesi nanu te topesa. Meme okodouble yo kaka, meme triple pesa na yo kaka, mpona zwa nyonso nasengaki. Tokopesa mpe tokopesa te. Bobeti maboko te. Tosala makasi, tolonga na misala ndenge papa balobaki: bolingo, mibeko, misala. Kuna nde Nzambe akolakisela biso makambo ebele, basava mpe bakobima. Soki tozosala te mabe oyo bapapa balobaki na biso, emonana mpe emonana te. Ah. Sikoyo bamama tomultiplie soja, masango mpe loso na bambisi. Tokozwa, tosali bamélange bio wana, basoso bakolia, bangombe bakolia, bameme bakolia, bantaba bakolia. Alors biso nde tokokota kolia banyama ya kitoko oyo ezwaka tonga te. Toyokani, hein? Alors likambo oyo totangeli, mibeko ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu azalaki kofingama, Papa Kimbangu azalaki kofingama, mama Moyo azalaki kofingama, bapapa azalaki kofingama, elelo mpe toza kofingama. Motu nyonso oyo abotami asalaka makasi mpo atanga. Soki atangi, asisi, ayebi ya kozwa mosala. Biso mpe makanisi wana ezalaki na biso, tobima mpe tokende kotanga epai mosusu. Nde babengaki papa Zako, bango misato, balobi: yo okende na Lubumbashi, kende kotanga. Papa, papa Mbenza alingaki akende na Allemagne. Bapapa bango misato balobi te, yo okokende te, surtout na 5 mois, tikala libela. Balakisaki ye ndenge ya kolesa Yelusalemi, babio nyonso papa Mbenza azosala na Nkamba. Bapapa batindaki ye. Nga mpe nalingaki nakende na Italie parce que nazali mécanicien opérateur tracteur. Nayebaki tracteur oyo ya monene, Fiat 70C, yango nazalaki komema na otendele. Nalingaki nakende kosala, koyekola na Italie. Toya na machine oyo elonaka loso, ye moko alongoli na matiti, apasoli nyonso, kaka meme tracteur wana. Kasi ba papa alobi kokende te, navandi na nga ti lelo oyo. Donc elakisi ke mutu nyonso azalaka na idee atanga, asala, makanisi wana pe ezali. Mais toza kofingama, biso tokozongisa te, tozotala kaka. Po to moyen toboya makambo ya ba papa ezali te. Tata azali kaka se tata, totosa. Yango wana ba mama bolemba biso te, ba tata bolemba biso te, towelela bokonzi ya likolo. Oyo etikali tokozwa yango te, tokozwa yango soki toweleli bokonzi ya likolo te, tozalaka kaka na pasi tango nionso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusyamusu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela. Toyebi ete bozali ebele ebele bozali bongo kolanda maye mazali koleka awa na kati ya fokola ya Nkamba Yeluselemi na maye nyonso mauti kobima na monoko ya Esantu ye moko Tata Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Mosantu Nzambe kati na bato. Maloba mpo na bana ba ye. Ya solo, boyoki malendisi minene minene mauti bongo koleka awa, oyo Nzambe auti koloba na bana na Ye. Nakanisi papa azwi mwa ntango molai mpo na maloba na ye, kasi na mwa mokuse tokolobela bino, bandeko bayoki mpe balandi, oyo epesi mpenza mwa mpasi ezali ete makambo to mpe masenginya ya mabe mazali kokota kati na eyamba, Na ntina ete tozali komona ete mongunya alingi ete akweisa kondima ya bana ya Nzambe, kasi Nzambe na biso alobi ete oyo alingi kolanda ye, alanda, oyo alingi kolanda te, akende. Yango wana biso bana na ye tozali awa mpo na koyoka mpe kososola maye alobi. Tokoki ko commenter yango mingi mingi te mpo ete oyo elobi Nzambe ekotikala mpe bobele bongo. Na yango nazali kolekisa bongo maloba na mama Nzuzi mpo na lokota ya Kikongo. Yaseleka bampangi bakunda luzoloke na kulanda beto na ntango ya ibenza bati ilumba bubu kinzi kele kinzi na kati ya nkamba iluselemi ya impa wapi sika nkangu mekatuka ndambu na ndambu bamekatuka na bainsi na bainsi samu na inki na kuza kukembela nkinzi ya mama mwilu kasi bampova ya santu pe ya ndwengo sonno ya mfumu wa dibundu wa kimbangiste tata Simon Kimbangu Kiangani alme tuba ti ani lombaka muyimbu ya mfunu na kutuba ti satana me tuba ti melemba munu beto vambana beto foti vambana pamba ve nge baka ine ya nge munu pe mubaka ya munu yazola tuba ti satana ngolo na endi mekuza manisa yao bampangi yakele kiese mpamba ve benikena kulanda beto inza ya mvimba samuna kuzaba ti yinki mutindu mamukena kuluta Awa na nkamba Yelusalemi ya impa nkinzi kele ya mbote mekuza siamisa diaka bamama na diambu ya mbote ina bamikuza sala ti eh, na kusumba masuwa yake kuiza lobaka mbizi na kati na Republika Demokratika ya Kongo ya seleka bampangi ekele diambu ya kiese ya vuandaka eh, ndozi ya vuandaka diambu ya kulomba mutindu bamama pesaka mikanda na mvula mekatoka kuluta kasi kilumbu ya bubu ya mekuma ti kimo na meso Bete vingila mindele ke katuka na, na bwala ya mwanda samba kwiza na Yelusalemi ya impa bamona iki mutindu bakimbangiste ke kuza yamba ba mpamba ve bamama ya inza mvimba kele awa kena kuvingila bao papa ndala betike kwa na tama mingi ve zabisa bapangi na kulanda beto na ndinga kifalansa yiki mutindu mambu kena kuluta awa na nkamba Yelusalemi ya impa. Oui, chers téléspectateurs, nous venons tous de suivre le message. de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani en ces jours commémoratifs de la